Bandeko bana basi misatu ya sango bakombo yebani bakoko na bango pe misatu ya basi baza bangole ya Sid basolano. Estefani Tshisekedi papa ne moga lobi natalaki na TikTok lobi mama na ye koko na bango aya na âge 6 ans na Zaïre na Congo. Ya mibale koko ya Karine Mokonzi Koko Samb Angolais ya Sidi Pekak ye baya na ye na Kine na Zaïre na Congo Belge na âge ya zemi ya 3 mois. Ya misatu Maria Tumba ye kutu koko neti lelo azaka na Sid na Angola bomonaki ayaki Maria Tumba zolinga taloba po chilubane ya Angola. Donc yango bomonaka Maria Tumba komone orezala Marie Tumba komone yaka Maria na portugais. Maria Tumba kombono nani? Je m'appelle Maria Tumba Mitonga Tshisekedi. Ok. Osa nini wana? Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Honorette, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko soki na lakisi bato bayebana bazana bakoko ya Angola nena loba pona bato ebele tango lobaka ke ozobeta tolo oza Zaïrois 100%. Ozala 100% yo. Me bakoko no ba 100% te. Po mingi modeli balobaka balinga kozoba Congolais mososo baza ndambu bayibaka pe te ke esalaka ba Congolais mososo pasi neti bana na biso bandeko na biso bakousin na biso bapapa na biso ba oyo ba métis. Tango za métis wa toujours na descendant ya mundele babiso tango toboto ba métis tokolinga to traité mwana ngai comme étranger. Nakanisa eswaka bolanda awa Big Saga esala epasi ayebi na logique des choses à 50% ndenga botama maza 50% Zaïrois te. Soko ya Zaïrois obotami na mundele à 50% Zaïrois te. Wa 50% na nzoto na yo. Mais yo mutu oali 100%. Ah oui. Wani ya mentalité, ezala bandakala.
le grand mopao mama naye ari mute colonie donc bokozwa le grand mopao 50% te na nzoto nende ana makila 50%. Mais ye moto ari zairwa 100%. Ba oyo pe bandeko totalaka makambo. Alors bandeko pona ba konzi na biso kobanda na Brazzaville banda indépendance ya Angola ya Zaïre soki bango moko balandeli bakoko na bango to bapara na bango kaka baza pe na 100% te na bakata nzoto na bango bazairwa to Brazzavillois to Angolais bakonzi nazoloba ba président te nazoloba ba député ba ministre ba 100% na nzoto na bango bazali ebele pe misusu nde baza te. Tout d'abord yozolanda ngai yao ntango ozolobake oya 100% neti nga papa robo so nalobi na 100% totia Brazzavillois donc nga moko fo na mikalikile so nanga nango sire fo nayebake nabotami na 4 koko moto abotamaka na koko moko te na 2 koko pe te moto abotamaka nde na 2 parents. Donc ndenge Karine Mokonzi aza wana na koko ya basi aza kaka na koko sampo te aza na koko mosusu ya mwasi abota papa na bango aza pe na koko ya mobali bolandi eya bongo ndenge yo po yali sikoyo neti ngai na ya boye mpona mitia 100%. Ata bapara na nga babombelaka nga balobi na ngai eloko te nga mona nasala betida nga moko na na 57 ans donc fo na calcule ntango nabotamaki namona bakoko na nga oui namonaki babote bakoko na nga do bakoko mosusu neti nga namona te me nayebi balaki vivant toujours tokutana te me bango bayebi nga ube bayokaka ngai balaki donc ntango naoloba bongo bakoko nyonso te donc fo na calcule ndenge yo kosala naoloba na yo ozolanda nga banda boye kotala papa no na mama no te tala liboso bakoko na yo omoni 4 koko sima siko tuna papa na yo loba na papa na yo bakoko no banani kotuna ete bapara no banani po yebi bango bakoko na yo tuna papa na yo bakoko no banani akoloba no sima tuna ye bakoko bapara no banani donc ozomata ba génération bazalaki wapi wana wanduluko oyeba siko soki papa no akobombela osekele to akobomba te so omoni alobi yo bota motikala koyeba bango te akomobomba akomobalula keba sikoyo soki yo moko pe oyeba koko na yo baviva to bakufa me oyebi bake bakoko na yo sikoyo yo soki koko na yo azali 100% congolais 100% zaïrois donc folinga
soka zaki pe na bandeko ta musa zaki abotama ye moko to mwana tike do fotala bakoko na yo fotala bandeko na ye o babotama papa mo mama moko so bayali sino ta kozwila bandeko ya village to kote bauta o comprendre de bongo so moni kokono ana bandeko te mabotama na bandeko dafa ya la quelque part yango wapi yango na otuna quelque part yango epai nini dafo mituna bolandaka ba histoire eloba makawa omona moto alobi o kamere rwandais bakuta famille ne moko kuna me tebi bango te nsima nango balakisi biso foto leki ya Vital Kamerhe burundais aza kutu ministre soki nani nsima nango tomoni mpe foto moto yango akokai na Kamerhe bino mpe bokanisa siko nini Kamerhe ya burundais to ya rwandais pananga papa robo elingi oloba eloko te pananga Kamerhe lokola papa na ye mama ne bana zai témoignage bapesaka mpe baza so bamushi donc il s'agit bakoko ne bana zai makambo wana elobelangi eloko te donc nazomona neti leki ya Kamerhe na Burundi ye nde aza zairwa akesala na Burundi naomona bongo mpo bana oyo ya kobota bakotuni wapi koko wa mboka koko me Kamerhe akolakisa koko mboka nango oyo koko abota mawa boye bolandi neti bino boyali donc chaque koko na yo fo ba bandeko na ye na bisika babota soki aza ye moko fo aza orphelin soki aza orphelin te to orpheline mabotama na bandeko oyebi sika baza te alors bakoza na étranger so mpe baboko oyebisa yo moko mpe kootala no otali koko nyonso azala na bandeko babotama papa moko mama moko otali mama na yo to papa na yo na koko no moko to na koko mosusu bakoko tu kaka talaka nani ya na bacousine ebele to aza na bacousine mpo kokobotama mpe na papa no to mama no omoni koko na yo to papa no ye moko azanga bacousin me babotama ebele na Zaire baya te to koko na yo babotama ebele me na Zaire baya te ape na bacousin te papa na yo donc eya bamodele bongo bamisu mpe bakozala na étranger banani ndeko na bango akende kuna basali famille donc so bayaki mpe mike bakomi bato ya mboka wana donc na mokili awa nde tozalaka boye en réalité todeplasaka ko immigré ebanda kala toshanzaka bakote oza mwana moke okei ozonga te donc oyo mutu akuna mokili ya mpo na mutu nyonso eya bongo.
Pona kokalifie mutuke aze kolo wana kotia ifo kala bakaliki de bele. Bosala la confusion te soki mboka ekoti nzala to ekoti bitumba. Ezana bato mosusu c'est vrai aye sikoyo amopaya. To ayaki pona likambwe amopaya. Mais la kisi teke mutu moko aza origine mboka wana to bakoko na ye bakoko ne ya amopaya. Amopaya te. Ta moso yo mutu amopaya koleka ye. Kaka nde yo oyebi bakoko no 4e génération te ya 5e génération te. Et bon. Et ane tinga na lobelaka Royaume Congo. Pe ndenge pe zali bayebi yango ya rekoni na kati ya Google pe zali. Eza pe rekoni na Allemagne. Officiellement. Mais na kati ya Bakongo musu ta musu bakende pe. Ta musu teme ya vrai bakende. Bakoma bangala. Bakoma baluba. Foko ye bango bamboka neti zai. Zambe avec makasi ya population ya kibuke. Na Royaume Congo nde population ya kebele. Moto musozo mona mungala. Zoka bakoko ne baki bakongo. Muso muluba. Bakoko ne baki bakongo. Tala kout ba sud-africain. Misusu baloba na munoko na bango moko. Bauta na Royaume Congo. Bongo so sud-africain auta na Royaume Congo. Atana baluba balaki. Bangala balaki. Baswahili balaki. Mais ba côté kuna ba population pa ki mukia. Zambe alaki mingi. Royaume Congo nde zala pe ya munene. Do bandeko nde tozala kawana ya liboso to ya bandeko. Ba bantu. Foko yeba. To bandeko. Ata to chakeo bato muso ba aboye omoni mutu muso na longi aboye o aboye te. Ebo to bato mwindo. Do foko kebaka makambo ebele. Et puis bana o biso do bota. Baza 100% ekolo na biso. To landaka makambo so bilandela te. Soko lingi te aloko bota te obio mibomi na mwana nawe. Biso na Royaume Congo ba Congo ba miboma na mwana oya lingi te septo so batie ozemi na mundele. Moto mwindu te me mundele soka tie zemi amibomi na mwana na iba kufi. Na zemi na kata kufi. Aboy abota moto mosusu. Ezala bongo na kala. Yango tozana ba métis ebele te na kala. De babotama ndambu. Neti na Kabinda toala ba métis. Ba Congo. Bokanza teke bali be étranger bazwaki bango soki wapi te. Po ba Congo musupe ba boma bana te ba boma pete. Babanda ko kima na bangomba. Na zemina ke bota kuna. Po tilelo na bangombe bele zali. Na bakota bazai. Na Angola na ba province. Na bakote ya province Zaïre. Ba mabanga musuba tobola wana. Neti bandako. Bat babanda ko lala kuna. Okimi na porte, okimi na bandeko, okimi mokili. Do ba métis bomona na Kabinda
Ah ouais? Bana ba Congo 100%. Do bandeko surtout na zolobela bato balakana ba politicien ba député bake bakana ba loi na bango ba yila ka batu na ba combattant pe na poto boke baka ne lobel na bino wana ya 100%. Tina ba Congo Brazzaville, tina ba Angola. Boye ba ango na ba konzi na bino ebele. Ba mo pe ba miyebi. Ba koko na bango banani. Ba yebi très bien. C'est tout bango ba mikonzi, ba yebi très bien. Alors bino peuple boye ba bien, bo kalikila très bien. Po bo bomana. Pamba pour rien. Obominde konao. Bon, la soki siawa bobo sanate bana basi misato asango bakombo ebana bakoko na bango misato pe ya sango boyebi deja basulanu na lobite basulanu bato acide yangola. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so ya Elengiakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné fan sur Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, on a Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so ya Elengiakomba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné fan sur Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, on a Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné fan sur Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, on a Elengiakomba Congolais TV vraiment. Ramon Zana, chaîne de qui topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, on a na rosa insaote. Donc on a quoi les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.